Cher ami internet, na apesi bino mbote bisika bozali. Boza bon en direct ya Flair Monde HD ya Dembo oyo mwasi mandefu azalaka bongo na Paris. Nde bomona na kati ya plateau na ngai naza nga moko te, naza na Kasangidi Jekamine babi l'un des animateurs ya F Victime. Donc aza na Paris, azo ko séjourner na Paris après trois fois Arena akendaki Kinshasa. Nayebi te ba patron, nayebi te soki Fally alingi asala ba musicien na ye nini. Donc voilà, après séjour na Congo, après azongela biso lisusu awa na Paris. À part ça, na kopesa ba mbote na bato nyonso to basoutenaka ngai, Valentin Kongolo na Hollande. Donc Rocky Massamba da Silva, le millionnaire d'Angola, et na bosana te Del Pirlo Matuba MP3 en direct ya Belgique. Donc or okuta na émission pour la première fois, ko hésiter te vraiment na ko s'abonner parce que on desalaka ke tolukela bino ba Jekamine, tolukela bino ba boucle d'or, ba bibiche boucle d'or, tolukela bino ba artiste na bino, tolukela bino ba actualité oyo vraiment e permettra ke bolanda biso na kati, na kati ya bandako na bino. Donc voilà pour na monopoliser parole te, na opesa déjà invité na ngai, bon dimanche et bonne fête de père. Ouais, bonjour na yo Dembo et puis bon dimanche et puis na bato tout bazolanda ngai et puis na ba wario, nayebi ke ba wario bozala bino mokeme, bozala ebele, boza pe partout. Donc on est toujours ensemble. Bazanga pe méga te. Bazanga pe méga te le bata yo mo. Donc et puis à part ça, j'ai quand même Kassangi attaqué animateur na bino. Oh mais ça ko sepesa bino comme d'hab, je suis toujours en forme. Donc on est ensemble, voilà. J'ai quand même, est-ce que vous ne ezala kaka to vous ne sila? Eh vous ezali makasi. Esolo. Vous ezali makasi. To ko ngata mwa ndambo. Ale betu Nzambi kaka o BBC boucle d'or. Nazongisa na bato mwa nsima moke par rapport ba nostalgie quoi. Donc kasa kasa yoyo kasa ngidi yoyo matiti bangu woine ba mama tobinanga kasa ngidi yoyo aveva kasa ngidi yoyo amadia mankole yankole kata kumva kumvula mami ye ye madombe dondela ye pona validi kape balanda landa koto batikala mama dola tiza bango vajone bayaka na mugondo matiza bati yo muyaya me muzei muzei Muya. ne bapale bato tu basepele. Te baza kosepela vraiment wana, vraiment naomona déjà Rodrigue Titemoka aza kosepela vraiment, naomona lisusu Aurélie Mama Cessé baza vraiment ya kosepela. Kasangi DJ Kamine. Nayebi ke oza na Paris, o séjourner na Paris, Bibiche boucle d'or à côté wana toloba ngo masolo ya nsima wana ya ba PV. Mais Kasangidi DJ Kamine, comment on ezalaka Kasangidi to Jekamine? En fait, normalement, moni kombo ya Kasangidi eza cri. Eza nde cri? Eza nde cri. Oh. Wana eza ye mon grand pote Aigle Fally Ipupa, je le salue mon boss. Ye moto amesaka kobenga na kombo ya cri wana, mais na kombo ya ndenge ya musique ezalaka Ya ndule. Jekamine. Ah, ok. Siko Kasangidi yango ya ndeni. Ka ndeko Kasangidi, bo, elakisaka nao nini en fait? Kasangidi eza lokola na mboka moko boye, bakota ba mponga na moluba, sans bakota ba Kananga. Ba Kananga, ba Ilebo, ba Tshikapa. Ba Ilebo, ba Ndemba, ba Luluwa. Ni momo wa mokie. Atambolaka mingi. Soki azotambola, azotalatala, aza koinspire. Donc, nga soki nazwa sikoyo kaka bidon, nde Nzambe asala ngo, bizalela nyama wana. Nde Nzambe azwa sikoyo atia ngo sur ngai. Ah, donc, Ah. nyama wana na baluba babengaka ye Kasangidi. Kasangidi. Ah, Atambola, ok. azotalatala. Donc, aza observateur, en fait. Observer, ah, ok, dans ce sens-là plutôt. Parce que par rapport nde musique eza don na nga, nde Nzambe azwa sikoyo nyama wana atia kati na nga. Donc, azwa bizalela nyama wana atia sikoyo kati na nga. Sikoyo, yo uta Tshikapa? Nde soki Tenga uta Tshikapa, tenga na mundu uta Tshikapa nde. Bongo nyama vana na Tshikapa, mabutu na Tshik-, na, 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 na mboka ya baluba kuna. Sikoyo, inspiration ya cri wana. Kati partie ya nyama wana ti. Donc, bizala nyama wana nde esala sikoyo inspiré nga sikoyo cri wana. Nyama ngo omona ye boye to na omona ye te? Te na mona ye te. Ah. Omona nyama te, mo s'inspiré kaka na nyama wana. Ok. Mais na tuna sikoyo ya mikolo, na tuna ba parolier nde ba expliquer nga bongo. Ah, ok. Ok. Yango sikoyo eyaki na Inspiré ki esalaki lelo na bandu, na, nde inspiré na bandu bwaka, na bwaka cri, inspiré ki lokola Kasangidi. C'est un peu ça, donc voilà. Donc, comme côté na ngo na oyo vraiment ya musique ezalaka Jekamine. Sikoyo Gécamines wana eza vrai nom na yo to eza kaka nde babambaka bato bakombo? Gécamines en fait eza kombo ya musique nga mona misinoma. Ah ok. Mais kombo ya palais ezalaka Josi Ntumba Kalumbu Joseph. Ah, ah, en plus Joseph lisusu. Ah, Gécamines mpe lisusu. Na ba Joseph osu na kati. Toya bato ba innovation en chaque instant, une de plus. Artiste aza wana mpona koinspirer à tout moment. Donc voilà, eza mpena boulot na nga. Sikoyo boulot na yo, osinspira na nyama moko boye aza na mboka na bino. Sikoyo ose retrouve na musique ndeni? Bon, na se retrouve na musique parce que musique eza tout d'abord premièrement don na ngai. Moni eya na baartiste ebele en fait baforsa kokóma musicien, mais nga sikoyo nabotama musicien. Tout d'abord premièrement na banana na kobina. Et puis après avoir kobina, avec le temps Nzambe aotia su loboko nde osala ke par rapport à kolinga mosala na nga mingi nde nakokóma siko animateur. So ere oloba kobina wana, garçon d'honneur to kobina ma nde ezalaka kobina ya badanser? Kobina par rapport à kozala neti danseur te. Wana orchestre to na bagroupe? Te, na baquartier, tout ça. Obika nde ezali mo place mo ovandi neti neti mwa manifestation ya Wana na ndenge bascout scout te? Te, na ndenge ya baquartier. Ah ok. Manifestation ya famille moko quelconque. Baluwa babaffle, batie wana bamusique ezobeta. Ntango soki batie bamusique ya kingandi ya intel, nakotanga mwa bakombo te mpo mwa publicité oyo oyebi. Oyebi eloko te. Wana siko nga mpe na kiliba, ntango batie bona, nayoka kuta ata soni te na miso bato mpa na te mpe nalokata mpe loketo. Et au fur et à mesure bato baza mwa mobali, en tout cas vraiment musique ya dona, un jour Nzambe akoeleve ndenge esalaki ye nazala lelo oyo naza lelo, Gécamines Kasangidi. Donc voilà. Sikoyo na département ya animation, mpo yo obandaki kosinspire mingi na danse, comment tu t'es retrouvé dans l'animation? Na se retrouvé en animation parce que kolinga mosala na ngai ti. E mosala ezali kobina ti? Mosala eza kobina bien si naboyi te, po tomona mpe bamusicien mosusu ebele lelo, bamosusu aza mpe drummer mais lelo akoma bassiste, mosusu azalaki soliste, lelo akoma accompagnateur. Ozomona musique eza na batio ebele, basansa ndenge wana. Ah, ok. Donc ya okoti na animation après to anda to avancé, ya okoti na animation, eloko nani asala eke yo banda vraiment kobwaka bacri bien, moto vraiment voix na ye ekotaki yo vraiment na cerveau bi te: ngai fona lobwaka lokola boye, batimbre na ngai fo ekende boye, bamosala na osala fo ekende boye? Bon, omoni, nakoloba eloko moko. Omoni animation eza lokola te, eza descendance. Par rapport ake wana bavie na biso ba Babile. Non te, wana nano te, nano. Wana te. Tobandi no, tobandi no liboso bavie na biso ba Juna Mumbafu Bileko. Après Ya nono. Na ndenge na ngai. Ya nono question. Nga azoloba ngai nano. Bavie na biso ba Juna Mumbafu, après tokiti mwa moke epa bavie na biso ba Spon Macintosh, Bill Clinton, je le salue en passant. Donc ye mpena nde na natala mpena trop na mama animation. Nde esalaki. Naki moluba lisusu mo bato ezali. Ok, merci. Na badesign namonaka mwa pinjeu. Wapi na kotona marché mpena bamo te. Et puis moni Bill Clinton aza petit par rapport à bagrand. Nani ye te par rapport à bagrand, po ye mpe avant banda animation ye mpe na bato ya kuta liboso na ye. Ok, mais il a beaucoup fait concernant département animation. Et animation, ouais. Asali asali ebele na animation par rapport ya bagrand. Ye nde moto ainspira nga, asalaki Gécamines, mokili découvrir Gécamines, bana mpe koinspire Gécamines. Soki azobwaka, bato bazosepela, bato Na bamouvement ozobina de gauche à droite. Ndenge obwakaka boye, tomona ko lokwa intele, bakende intele lokwa nani ovini Spon Macintosh. Donc voilà, ça c'est nga marché moto nga ndima na nga po musique ya polémique ezali soki te, faut ozala clair. Musique bamamaka toujours libanga na mango etela. Ok. Voilà. Mais wana sikoyo ere ozobwaka bongo, ozosentir ke ye moto ana motu na yo to oyebi ke nde na boye, même si bato baosentir lokwa Bill Clinton, mais na motu na nga eza kaka Gécamines? En fait na motu na nga eza kaka nga, mais en fait ntango naza koinspire plutôt, na motu na nga eza nga, mais naki ye mwa moke. Naotoloba totalaki bamaka libanga mango etela ya tela ntongo. Voilà. Siko orchestre ya nini ya liboso oyo obanda nango vraiment en tant qu'animateur? Orchestre oyo nga na bima, oyo esalaki ya mokili découvrir te, oyo esalaki Nzambe atia nano un coup de pouce, eza banena na Collège des Nobles. Te, Dakumuda te, vieux na biso. Ah, Collège des Nobles, na confondre. Collège des Nobles, pa vieux na biso Sone Tiomo, paix à son âme. Nakoti Collège des Nobles, tobeti premier album, tobeti troisième album, premier album, deuxième, troisième album. Directement Nzambe sikoyo aye koélever nga mbala moko vite mpe. Mama, mama, mama wendanga zokilanda Nzambi, unaona bana basadumbeya ejo mozimba bana wowowo bafuila Nzambi kuba Santa Maria bafuila Nzambi ko adegizulu jaredela wowo roi David jaredela ngam na bwaka yango. Mwana ndumba diabaki difumu diyenga yenga difumu ditandilelele a kubutanga mwana mboloko sinokino rien jega oya mini bana mikemba azobeta bile yo eh dituna yo sia katoto na yo Nzambie. Donc ana bima tongo et après Mais malgré bima ntongo, mais seke obunda mpe na bila ye quand même. Ah, malgré aza vieux ainspira yo, mais obunda na ye mpe nzoto quand même. Ah, parce que soki naota déjà wana, naomona déjà Maison Mère mpe Victor ezalaki mwa ya kobatama, mais yo bunda vraiment. Te, obunda de te, kasi na département loba obunda vraiment. Nabunda mpe na niveau nanga mpe na carré nanga. Donc voilà, eza moni bafani moto batalaka biso, bango bajuger mosala pa moto pa moto. Donc biso artiste eza kaka mpona kosala la bonne musique, kosala mosala kitoko, kosepesa bafanatiques oyo balingaka la bonne musique. Donc voilà la licence là. So bacris wana obanda osomba, oyo ya Collège de Noble, obanda osomba to banda osombela? Te, nga mona moto ezosala age eza nano ebele na osomba bacris, bacris. Yo lobo oloba no vérité. Nakona basanduka bacris nano, moto eza frais nano, nazovivre age eza nano ebele nano nasomba bacris nano ndeni. Et puis nga so bayotekela bacris, nayeba kopona, nayeba te oyo, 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 oyo. Mais oyo so eza bien te, jamais nakoyebi biso. Mais oyo eza important, oyo ete nasepe na oyo, nasepe na oyo, mais nakoutiliser yango nanu te. Naevimbisanga nanu te, nasalela oyo yanga oyo, parce que moto ezosala nanu. Ah, ok. Voilà. Ah, ok. Parce passage dans le Collège de Noble, ça a combien de temps? Dans le Collège de Noble, nakota le 2000, 2004, mois de septembre. Donc tolinga tofêter bonne année ya 2005. Ndokotaki. Nakota collège et après 2005 ti tokoma avant tokoma 2006 nde toenchaînaka tous les trois albums wana. Ouais, bon, moko. Panique Générale, Sceptre, Mundurungu. Après wana mba moko vite mpe pa vieux nanga Aigle. Ah, ok. Ouais. Parce que na vague wana oyo ezalaki ya 2004 wana, obandaki kose sentir ndeni? Par rapport ya? Te, par rapport ya orchestre ozalaki nango, Collège de Noble, ozotia, obwaki, obwaki mpe animation, animation mpe kangi, ozobinisa, otali bobi, ah, vieux tu nalala déjà, malgré bango babanda, mais vieux tu nalala déjà, parce que mpe kala azalaki su te, azali na eloko na marché te, mpo toloba vérité. Mais sikoyo otali boye, Sele aza wana, otali boye Bill Clinton, otali boye G5, otali boye Chris Mososo, tu vois, bato wana surtout wana. Bon, donc bon, se sentir ndeni? Bon, en fait, omoni nga nazali kotala kaka ngai. Ah, ok. Nga nazali kotala kaka nga, nalinga toujours na kotendeka objectif na nga par rapport mosala na ngai. Nayebi ke bato to eza baanimateur, to eza bacollègue na nga, to eza bamusicien, surtout na département animation oyo tosala mosala ne bien, naza koapprécier mpe nalingaka toujours nadusola. Okende kaka. Si nazala jekam naza lelo et puis nakoma mpe na CV et puis neti tosala mpe place mosusu mpe neti tosala émission, bazobina mpe nga nakokidiba tosala émission. Sikoyo transfert na yo ya Collège de Noble F Victime, c'était quoi l'objectif, le but en fait? Bon, transfert na ngango to batransfere nga te en fait. Ezalaka ndenge nga mo papa courage na nga. Navandi kaka, natali kaka, ah, vie na nga Aigle okite chez viene Quadra Coraman. Asali mpe oyo aye makambo, nakebeta mpe porte, nakenda mpe nabeta mpe porte naye, nakuta baanimateur ebele ebele mosusu, nakotanga bakombo te mpo mosusu nakuta mpe kuna lelo baza mpe na baorchestre mosusu. Wana Equaliser, non? Te. Mais Kabuya. Nabi nakotanga bakombo te. Yo otanga te, bengala otanga loka bakombo. Eza bien lokola moto otangi, bien sûr. Nakuta keke baanimateur mosusu oyo mpe bayaka deya liboso na nga. Ntongo mpe na ye nabeti mpe porte, bafungonga mpe nakoti, napesi mpe makambo. Nakuta vie mo grand porte Aigle Fort, bavanda wana. Oh, baanimateur to otelema wana. Jekami na moko moko, yo leka bobwaka, obwaki so batio aile droite, c'est que c'est bon. So batio kaka aile gauche, okomi te. C'est que totala na okana. Mais malgré ça, esalaki nga grand bien na makambo oyo napesaki jour wana. Nde batiaka mpe na aile droite. Et après, ntongo répétition esili, mamutu nde ezalaka kaka na course, babenga bindeni, okoti mouvement. Ah, gloire à Dieu. Sikoyo ere abande ko na recrutement wana, ye moko Elmar abanda oluka profil nini? Profil ya identité ya F Victime to ando aza na eloko moko na motu na ye mosusu, animateur mwa boka lokola Bill, to aza na beauté lokola Bill, to eloko moko boke ecorrespondre na motu? Ando oluka profil nini? Te, bon, en fait ye azolukaka babosser. Ah, babosser, ok. Babosser, so osala mosala moko ya kitoko, azwa yo. Ndenge mpe jour yango nasala mosala nanga bien, nde esalaki azwa nga na F Victime. Donc voilà, c'était ça. Ah, ok. Donc voilà, bambote na Edino Image. Donc bambote susu na Lionel Mayarapongo, place yo ozali. Sur R okotaki wana, okotaki na animation nini? Na cri nini? Cri na oyo ya Collège de Noble to oyelaki esu matière ya sika? Jour yango nayebaka, si je me trompe pas, nabwakaka deux cris. Ya liboso nayaki nano na mamuwe mamuwe mamuwa balunda mia chidibila mimpokolo mipokolo, tokoyemba, tobina, tokumisa nkolo, madonda, tobina mbili twa maya monena eyaya. Après sikoyo, sikoyo deuxième cri sikoyo. Des retrouvailles pour tous à l'espace du parc Virunga, chez Mama Dina Bikembo. Situé au numéro 10 de la rue de l'Escouvrier, 95 200 Sarcelles, en région parisienne. RRD, direction Creil. Descendre à la station gare des Sarcelles. Prendre bus 270, direction Villiers-les-Belles. Descendre à la station rue des Fers à Cheval. Espace Parc Virunga, votre cadre de restauration spéciale grillade, cuisine congolaise afro-antillaise. Ouverture lundi, mardi et jeudi de 17h à minuit. Mercredi, vendredi, samedi et dimanche de 11h à l'aube. Renseignements et réservations au plus 33 9 55 18 08 68 ou au plus 33 6 12 79 28 74 ou encore au plus 33 6 95 12 64 77. Adresse email julesbikembo.yahoo.fr. Bilei ya bana mboka, ntaba ya kotumba, ngulu, dindon, poulet mayo, poisson tout modèle ya kotumba. Détente vraiment cool et en plein air. Oyo bazangaka te. Espace du parc Virunga, chez Mama Dina Bikembo. Nkembo na nkembo. Vandisa mpe na makambo. Kasangidi. Ah, ok. Kasangidi yoyo. Donc, Madio Miteki. Mongole ye. Kasangidi yoyo Nicolas Ekenga nkodon ya nkodon. Kasangidi yoyo ye. Avema. Kasangidi yoyo Yashiko Keli na Juju Bilele na José Kalombo. Eric Ndomba Sinetre Sode Katone hey. Toke. Kata kumva kumvwela mami yeye mwata na bwako na danse mbala moko. Ah, donc oye na oye na danse mbala moko. Allez, kidibaka tutu, kidibaka tutu, ya ya ya, kata kumva kumvwela mami ye, nyonso dega ambiance oyo wapi. Soki omoni toyaka baorchestre, biso artiste, soki mpena leader asepeli na yo to opresente ke baozwa yo, oyebaka bazwi ngai. Ah, ok. Esalaka mpena mama na plaisir ce jour là. Mama na plaisir. Mama na plaisir. Ti lelo. Ti lelo, ti osala sikoyo apart journée akosala test wana, mokolo yango mpe nde moni continuité nyonso tu yango nde esalaka lelo Gécamines azala aza lelo à travers vie na nga Aigle et par la grâce de Dieu. Donc voilà. Période moko balobaka ke olongwaka, est olongwaka ya solo to ezalaka nini, suspension? Tiens, en fait, Dembo, omoni tokende bato okende badétail ebele te parce que te, badétail te kaka. Omoni musique ya mwa baréalité ebele. Nga moto na banda makambo kolongwa na baorchestre te, mamo mpe kozonga mpe te. Poso oyebisingaki otunanga olongwaka série moko, olongwaka c'est que Kingani mpe série moko alongwaka. Te, obi na sens série moko alongwaka. Na tuna na sens nini? Pourquoi? Parce que kolongwa na ye mosusu repos, na ye mosusu suspension, eza trois nini différent. Trois choses différentes. Ozo comprendre siko interprétation oyo bato mosusu bayaka nango ya les on-dit eza ndenge mosusu. Yango sikoyo natuni yo par rapport à les on-dit, yo moto olobisanga te période wana ezalaki mambo ya kolongwa te to ezalaki nazalaki boye, santé dérangeaki. Ozomona, yo moto opesanga baraison, ngai nayebi te. Ngai nayebi kaka mosusu période moko boye Kasangida alongwaka na F Victime, mais tomoni kaka ozalaka wana, oye lisusu poto, Bercy obetaki te, mais obeti to Arena. Sikoyo oyebisa biso. Dembo. Yebisa biso kasi. Ntango tokende. Te, période wana sikoyo ezalaki nini? Bon, mpona dévoiler ka mwa secret mwa demi période wana, mpona mwa raison na mako embrouille mwa moke yo esalaki na pema mwa demi. Et puis en fait, biso baartiste, musique totika ngo te, topema mwa demi. Ok. Sansa ndenge wana. Sikoyo raison nini yo oza na Paris? Parce que orchestre eza na Congo, obeti trois Arena, trois concert, opemi ndambo na poto, omeli bamiliki, après ozongi, ovandi ndambo na Kinshasa, olie bakwanga, bakwanga nchesa, apo ozongi su na poto. Raison nini ezongisi yo poto? Parce que orchestre eza na Kini. Omoni, raison eza kaka ke mpona azala bref, omoni Aigle aza moto ya motema mawa, alingaka surtout biso to bambiaka, biso tobanda mpena Victime. Ouais. À part premier album nasala Droit Chemin et après wana biso mpena toza baracine rampante te, biso to baracine pivotante oyo topena na sa mabele. Donc avandaka tala petit nanga Gécamines Kasangidi akina trois fois poto, akima te. Premier poto na wana tobeta, tozwa visa ya un mois. Ouais. Boyeka bobeti concert, bozongi. Toye, tobeti Olympia de Paris, tosali 4 jours, tozongi. Deuxième poto, tozwi visa ya 2 mois, tobeta Élysée Moma, tosali un mois 2 semaines, tozongi. Troisième poto Oyo bato baregretaka Gécamines faka tikala na ye. Ok, merci. Tozwi visa ya 6 mois, tosali 3 mois na 2 semaines, tozongi. Et après, par rapport nde nasambriaki na nde mpe koro dérange mwa moke, 13 ans passé wana, Nzambe atouche su motema na ye, adodi nga lisusu, toye quatrième tour. Tour ozwi combien? Quatre yo te, nakoma place wana. Quatrième tour, tobeti trois fois Arena. Dernier concert ya troisième Arena na Belgique, Belgique, ouais. Abi petit na nga, mambo tikala eza esu te, tozonga na Okine, après ozonga na boye nde esalaki tozonga ya Kine, tolinga billet, atindi nga support. Esanga na wana nani akotelaki omami, hein? Bon, en fait, nayebi eloko moko, omoni tobeta na baorchestre, mama cuisine interne, à part leader na bureau, mais oyo grand pote ye mo mpe leader avandaka mpe mosu mpe na mare. Waka mami te, sala na eloko, sala na eloko mo mpola mami, franchement. Mare pakotya mpe mo poite, akoyobe papa, papa ndeni, ah, mwana wana oyebi ke omemi baporte ebele, akima te, mais malgré sambriaki azaka petit nawa. Donc mare atieli opo epa papa, papa bandela mama, mama bandela papa, nanange tobe mama e. Mwasi ya Papu Aigle, papa batela mama. Ah, batela, batela, batela mama, batela, batela. On dirait Nana Ketchup alingaka ba animateur hein. Po yo ozwi billet oye mosala nano. Po arena ça se comprend. Wana ezali na boulot obeti na mosala. Après okei oye sous séjour. Kabuya azwa jeep. Yo séjour na poto. Ah! Bolinga mami na ba animateur na ye nga naloba na nga te. Eza nini? Omoni omoni comment on appelle ça en fait? Omoni ye moko Aigle nanu aza na oreille musicale makasi. Donc déjà yo musicien quelconque soit yo leader ozala na mère. C'est que mère pas komi musicien marqué sans musicien sans podium. Mais, sans podium sans micro. Sans micro, sans podium, merci. Sans podium sans micro. Donc tant moi azala papa trop. Alors comprendre mon musique ndenge tambola rati. Bon voilà. Et le elobi te que mère Nana alinga ba animateur mingi. Non non. Al se plaindre na ba bosser. Ouais. Kolinga c'est trop dire. Faut alinga ka mobali na ye. Faut alinga ka papa. Ok, donc comment na yo na Paris, Kabuya na Paris, Equalizer na Paris. Alors, est-ce que ndenge bosolaka na Aigle, azana eloko moko mpona bino misato to atalaka bino kaka keyebi ke bazalaka kuna na poto, c'est bon, nga na bango tosilani. Bon, tellement que ya moto ba surprise wana yebi te, po ya moto ba surprise, moto ba vision wana yebi te, po ndenge na comprendre vie na Aigle aza moto ba innovation en fait. Ya kozala mosusu ndenge le 6 juillet na Lyon. Ouais, le 6 juillet. Na le 13 juillet na Bordeaux. Et après dans le mois d'août, double stade de Marty. MSO déjà, azo boulé ma mosusu oyo déjà eza MSO na 2026. Ok. Mais ça, c'est un dingue. Bon, alingaka calendrier na ye vraiment, Eza et ça a plein. déjà rempli. Donc tant yo calculer MSO ya salekaki. Tant bino bola ya travail. Siko yo travail no awa par rapport au orchestre to loba nini? Travail na travail ba travail individuel par rapport que son mouvement il peut ba ya kamita. Bah, si Dieu le veut, bah, le 20, ou soit, bah, le 21, Bon, il y a le bah, 20. jeudi, ah, ok, merci. Bah, le jeudi, bah, on va vendredi. Toi, mon vaisseau, il y a au grand complet. Singeli, bah, mon, j'ai quand même, il y a la répétition, tu travailles ensemble quand des ala, tout, tout ça, la répétition, et te représentant devant, bah, Wario, bah, tout, bah, les gars, la musique. Siko, lelo, tout le monde a dossier, bah, coco, phénomène, bah, coco. Bobeti 3 arena, bah, coco, bah, coco, bah, coco, Viera, bah, a déclaré, bah, coco, bou, ambassade, abimi. Réaction non non comme ambassade abimi alobi que non aza susu na victime te aza na mopandi parce que faut apumbwa na, hein, na ba propre fort na ye déjà eloko wana esalaki yo na ndenge nini? Bon, wana eza, wana eza ba ambition na ye na ba calcul na ye, ezali des, comment, comment on appelle ça, ba neti, M ezali ba projet na ye quoi. Yango a réaliser yango. Ndenge biso tout tozala na nsima Aigle, tozala pembeni na Aigle. Moto moto ba calcul, elobi te que tout le monde ozala, ozala comme akoko kaka place yo ozala, soit pembeni na vie na yo. Donc eza ba calcul na ye na ba ambition na ye esalaki a réaliser yango lelo. En tout cas vraiment réponse malamu na peso yango. En tout cas vraiment conduite na mitu ndenge azo marcher na tout. En fait nayebi vraiment te. Ben, est-ce que ezo e dérangeait qui te par rapport na bino na parce que bosolaka pe ti, na bino na bino, ah, ambassade sali bon po nini, est-ce que, ah, boye, boye. Le mot ya bon, hein? Bo, bo, na yo moko de toi-même. Tu t'es dit quoi na ba camarade non? Eh, oh, moi, il dérange na nini? Pour biso tout dépendant na leader. Leader otaka, pourtant, tout temps, toyaka na ba orchestre. Toyeba, to, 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 toyeba date, toyaka na heure, na jour. Vous comprenez? Mais tant tolongwa. Tolaka atteint. Mais kolongwa pe sala moi pasi, mais rola son beauté na miso otaka, ah, moi, koto ko soki intérêt ki ngani, toi, zalaki. Et nga pe Et ça peut bien. D'ailleurs, Milo Bela, faiseur des stars. Ah, ok, na sens de ndenge wana. Ça peut moi passe, moi, pour moi, ma main. Au lieu qu'à dans, il y a maman Ndoule. Au lieu qu'à le tout, tout. Ok. Tout le monde, même, doit comprendre, même, tout le monde est remplaçable. T'as bat, bat, tout, bat, kufa, lelo, bat, tout, ma lelo. Mais ce qu'on dit, mon homme, on a qui on est. T'es dans Le une coton. t'es dans une autre temple, dans une Ah. Oh, To benga ancien frère, ex-frère, to T'es ndenge bien ni beau. ancien Dans une en tout cas, franchement, je te dis, Ah. dans une temple, dans des J'ai dans quand des même. oh. Te, nga s'attendait nango te quand même. Wana mboka wana wifi 24 heures sur 24 heures, o séjourner na Paris. Kotala, problème ani eza nini? Kotala bo, c'est bien bon. Clip, c'est bon déjà. Natali bo, natali, namoni ka natali, mais kojuger mpena batemba maloba mo na kati, alobi nini, aparle sur quoi na kati ya nzembo wana mpena nde en fait. Ebongo orchestre na ye, omonaki orchestre na ye quand même baorépété? Non, non, non. Wana mpo otali te? Natali te. Ah, j'ai quand même de motu oyo nayebi kote ezomemanga. Nalobi nanga. Oui. Ah, mwana obimisi voix. Eh. Ah, mwana alobi na Guy Masamba. Na motema. Peleta fumu oki. Na motema moko mpena donc. Ye moto asali ke baconcert ezonga na Poto. Oblage kutu te. Na ndeni? Oh, osala aventure to ndeni, tolobaka des choses qui est vrai. Bandaka ata un confinement. Confinement nini? 2020, 2020. Ti lelo, et puis na batemps baconfinement wana, orchestre ata morte ezobeta na Poto, mais grand prêtre Aigle Fally, pour moi mpena ke kini avion boye mpe na Poto, bobeta na Bercy, tourner, tout ça na banini, après ainsi de suite. Stade, après ozongi lisusu. Sikoyo bato basepela na Fally ndenge nini? So basepeli na ndeni? Te, basepela ndeni, parce que makambo azosala wana, yango ezokotya babiloko, bamambo ebele na kati ya communauté. Basepela nde ndeni? Oh, te, basepeli neti na ndeni? Ye azali artiste musicien, ye osala mosala na ye, et puis azokokisa barêve na ye, bavision na ye, bacalcul na ye, baprojet na ye. Azobloquer baninga, la main noire. Non, non, nasire te, na ndimi te. Baobengela main noire ti. Non, ah. Bino bozozwa visa, mais ye azozwa visa. Aigle asala na ambassade? Mais bino bozozwa visa ebele, bozozwa visa ebele, baninga bazozwaka ba 5, bazozwaka ba 10. Aza madame Catherine bapesa visa na ambassade? Mpona nini bozwa visa, bato mosusu bazozwa visa tata yo moko? Vraiment, wana nayebi na nga te. Relation eza niveau par niveau. Ah, ekomi kama carnet d'adresse. Oh, wana nayebi na nga te. Bongo bamituna pourquoi. Bamituna. Phénomène baconcert Arena, comment ojuge yango? Bobetaki trois Arena, grand frère na mosusu Ferre Gola ye mpe abetaki double Adidas Arena, lobi azalaki na concert Arena na Genève. Phénomène Arena, vague wana ndenge ezoya wana, okojuge yango ndenge nini? En tout cas, nazwi mpena nde tante ya kotala mpenza, nazwi nde mpena nde tante. Ya kotala oyo ebetaki. Bon, ya bino sikoyo, okojuge yango ndenge trois Arena na ndenge ebetaki Paris, Belgique na Londres? Mpena intense, parce que omoni Aigle déjà comme international. Toza mpena ntango travailler régulièrement comme il faut, et puis biso tout na tout le monde azalaki apte, donc toyebi mpena eloni tozosala. Oyo tosali na répétition, yango tokoki koprésente bafan oyo balingaka la bonne musique. Donc yango oyo baconcert tous les trois fois Arena, ça s'est bien passé. Est ce que eloko ezalaki na faille moko te, ezalaki mwa ehandicapaki baconcert na bino? Bozalaki vraiment na énergie oyo ezalaki ke? Faille ozala ndenge, parce que tout le monde azalaki apte. Faille kozala ndenge nini? Tout le monde azalaki apte, tout le monde aza produit, ayebi eloni ya kosala. Faille ozala ndeni? Te, ndenge ezali, mosusu mona danse, mosusu voix, mosusu chorégraphie. Yo déjà obinaka nao déjà par rapport aux autres. Te, faille ezalaki te. Wasi faille ezalaki te? Faille ezalaki te, mamoto ezalaki intact. Balumière, banini, courant ekatana te? Oh. Te, na courant ekata na ndeni? Courant ekata na ndeni? Mamoto ezali bien calculé, mondele aza na mamutu, azokaki mamutu. Courant ekata na ndeni? Kasi aki na otuna question moko, faut ozala clair, sincère na biso. Ouais. Lelo tomoni phénomène visa, tout le monde azo akomokumisa Fally par rapport ya visa. Ye boye na boye boye, bao baobengela main noire, babengela main noire, oyo baobenge papa visa, mon frère visa. Félix Waze, kolandaki émission, nalobiki soki mwasi na libala ekufi, bengaka Fally, akobongisa oyo libala par rapport ya bavisa. Est ce que bolingo wana baopesa Fally eza mpona bavisa to vraiment eza bolingo vraiment nde ezalaka ke bazokoapprécie baœuvre ya artiste musicien ya mboka na bango, ya mboka na biso plutôt? Tomona koloba, bomoni, natoloba eloko mwa tout à l'heure, Aigle akoma international par rapport bavision na ye, innovation. Omoni, bamikolo oyo ta koleka. Aigle auta koloba, alobaka nini abi c'est une question d'organisation, c'est une question d'organisation. Ouais. Après oloba lisusu abi trop d'avance comme Rolls Royce sur moto. Après oloba lisusu abi je suis encore le meilleur, mais la prochaine c'est la liste. Ntango ayaka bapoto awa betaka baporte, bafeaturing bani, tout ça, bato mosusu baomona koka ke Aigle aya complexe. O te, eza Congolais, koma kosala featuring na bandeko na biso so bamusicien bacongolais te, faki esala featuring bamusicien mosusu ya libanda. Lelo tosuki wapi? Donc akokisi vision na ye par rapport mpe ya relation na ndenge ekoli yango. Lelo komitunake na succès na ye oyo aza nango na ndenge akoma international, yango nesa motu, tout le monde, tous les musiciens konga comprendre ke te, nabuka na ngai te. Aigle kwa moto aza makambo numéro 1, nabuka kaka mpeka na nsima na ye mpe passeport mpe nde visa mpe epesinga mpe makambo. Mais nayebi ke malgré bongo baignorant baza, mais oyo aza courage aobukana te, asala yango ndenge bato to bayebaka te azolela pena Aigle. Voilà. Ok, sikoyo na 2023, toza déjà na 2024 déjà, ça fait déjà 6 mois ezoleka déjà. Na 2023, meilleur album oyo ezalaki ke animation ebetaki vraiment ezalaki album nini? 2023, mpo tobinaki mpe na si Boucle d'or na bando mona bando bina bina te. Na 2023? Album ne ekangaki vraiment, osanti ke ah, eloko ebeti, eloko ebeti, eloko ebetaki. Ah, nayoki eloko te, album moko te. Album moko te? Soki poko osala makambo, eloko te ndeni okendaka bafeti, obinaka babwati. Bani naza France na album moko te, mais ouais, album moko te. Ate ya Kabuya alobaka babete Gécamines, babete mangwele koto wape ekoma te. Album moko te. Album moko te? Album moko te. Edino image ya solo. Album moko te, nayebisi yo. Sikoyo na asimbi bendele ya animation nana mosuluku. Nde obiki album moko te, nde otunga question nati album moko na orchestre nani? Mais ngai nayebi orchestre, moto oyebisaka te album boye, nzembo boye, générique boye, bonga nayebani ngai naotunaka baquestion ti. Mais nga soki napale na ndenge ya monde artistique que en tant que mpe artiste, elo moko te eyokani. Ah, Kasangidi oyo. Eloko moko te. Eh, ya Ntimba etala bana oyela biso bakasangidi, Nzambe na ngai. Eh, bongo sikoyo nana asimbi bendele ya animation? Bendele ya animation? Oui, po ça fait longtemps mpe yo otie babiloko te, hein? Bon, omoni, na musique actualité eza kaka ke okotaka studio te kosala album, soit quelque soit maxi single. Même temps tokosala émission, eza actualité. Okosa mpe video, c'est ma cri moko boye, alobedumu Nzambe kaka o mama ye. Ino image. Opublie boye, actualité. Ino image alinga so oyimba, otyaka mwa edino image na suka. Mais na minute oyo, nayoki bato ebele kaka baozela. Baozela réponse. Baozela kaka Kivunda, album ya mouvement oyo grand prêtre Aigle Fally mpo biso chance bachante, batya bachant, biso baanimateur totya bagénérique. Et puis akosa mpe mwa jemo abisava album esili, me na babimisa te, bato mosusu baozela. Soki abimisi, bango mpe babimisi yango. Biso tout à l'heure ke eloko moko te. Donc moto asimi bendele animation na minute oyo, rien? Wana parle na ndenge ya sens ya makambo. Ya sur le plan artistique, ouais. Mais bendele animation na minute oyo, nanu te, motu moko te. Donc tozelaka yo moko, ata ya bile nde eza boye, rien? Oh, mais époque par époque, eza série par série. Bango basila. Yo moto olobi bongo. Tenga na yebilaka ye makambo époque ti. Yo moto olobi bongo. Te, ye makambo époque yo na bi bango basila. Yo moto olobi nga bete moto asila. Nga oyo tosala mosala ndenge na presaka ye nga bango osila te, mais moto asimbi bendela mo animation na miso nde aza na moto mwana te. Ozozela obi komona wa nini? Kivunda. Kivunda. Donc ozozela Kivunda nde biso. Boza nde Kivunda. Nde toconfirme qui a fait quoi, qui a chanté quoi. Sala biso na elomo mpona osala. Nde Kivunda ezoya, boyoka baboloke mon pote, ndika poto, boyoka ba standard parolo, boyoka ba Dubai Bel Air. Boyoka bababi tango fort. Après Jekamine Kasangili Matamba Yoromain de guerre. Aye ovandisi. Ndenge déjà awa to bana bango baya oyo aye na énergie, aye na énergie epesi force ivunda bango bakanisaki Jekamine ya kosila be wowowowo. Boyebaka Nzambe aza monene, elonga elonga ye wowowowowowowowo abona ene musiyayi oyaye oya mama musiyayi teze kabaya ye mamema banango babwakisani yanse o kabaya ye mamema banango babwakisani yanse mwane dufuka ngwenye meneme zilitalanga kabaya ye mamema babwakisani yanse o e mama ndayi munwe tiwenjiko mama bika munwe arrête yambula bana bawizidi bana balia mizuni kuna yoyoyo edino image asepeli. Merci beaucoup na Rodrigue Titemoka yalingaka bongo Roki Masamba da Silva, le millionnaire d'Angola. Donc voilà, ovandaka na télévision, omoni baindividu, baêtre humain na télévision bazotraite Fally phénomène deux fois deux fois. Yo epa na yo orépondre te en tant que musicien, en tant que mpe vie na yo to patron na yo, mais répondre kaka na vai na TV boye, moto aofinga motu, esalako ndenge nini? Eza kozanga koyeba naki jalousie. Kozanga koyeba deux choses wana kaka nalobi wana, kozanga koyeba naki jalousie, parce qu'il faut apprécier l'homme à son À son époque, ouais. Okay. Aigle, grand porte aigle Fally pour osala mama bien, ezomona miso ya bato, ye moto asimbi mpena drapeau numéro 1. Bavisa. Bavisa. Musique ezongi na poto. Ezongi na poto, bamusike ekende bien, et puis na nsima na bato ebele mpe bazose retrouver, mais ki jalousie mpe ezoza esu makasi na kozanga koyeba. Donc en fait liwa ndambo quoi, ma trop, voilà. Esalako mpe mpasi? Ekosanga mpasi soki eza ya solo, mais Te, na ndenge ya solo to ya lokuta te, mais kotalaka mutu, otalika mutu yango azoloba obika. Te, esalanga nde mawa nde mpo na bango. Ah, ok. Par rapport ki jalousie na kozanga koyeba, mama bazoloba ya na sens te, ya na nzela te, ya na sens na ndenge wana. Kasangili, est ce que ozopromettre biso 2024 oyo ti décembre to 2025 tosentir lisusu Kasangidi wana e Jekamine wana ya Kasangidi, époque ya Kasangidi? Ouais, mais pourquoi pas? Parce que naza artiste, couple nanga eza ndule. Ouais, esalanga mpasi so eza ya solo, parce que mawa nde mpo na bango, parce que eza ki jalousie na kozanga koyeba. Voilà. Ah ok, donc aussi soki ozopromettre biso déjà 2024, 2025 tobina, donc to retrouver susu Jekamine na biso na époque ya Kasangidi. Mais pourquoi pas? Parce que omoni kopa ndule oyo eza tout d'abord, premièrement eza don na nga. Nabotama artiste, naodara toujours artiste, et puis nango toloba tout à l'heure que musique totika yango te, mais topemaka nde. Et puis nde balobaki o po to eza cimetière ya musicien. Non, soki yo moko olingi komela cimetière yo moko nde, parce que moi je travaille en huis clos. Ah, ok. Ouais, batravail individuel nasala yango na kidiba, nake mwa park, mwa petit nanga mwa guitariste, topanzaka mwa nteke na ndenge ya système par rapport à que corde vocale eza toujours en marche. Ah, ok. Voilà. Est ce que corde vocale échangeaka par rapport ya âge to par rapport à neti moto amelaka bacigarette to échangeaka te, etikalaka kaka bongo soki moto aye moko azoyeba ndenge awa entretenir yango? Bon, corde vocale échangeaka na deux sens. Il y a beaucoup plus soki nozotravaille te. Ah, ok. Ouais. Wana sens mosusu, mais deuxième sens oyo eza naturel ke so mpe âge epusani. Ah, ok, changeaka. Ouais, changeaka. Par rapport à Parce que bakoganga nde boganga. Koganga, âge mpe ezopusana ti par rapport mpe ya octave. Voilà. Ah, bino ozala na baoctave, hein? Ouais. Apona yebi la danse abeta mingi bapentatonique, donc bino eza baoctave. Alors projet na yo obiki otie générique to eza ya bino nyonso to nde botie générique na kati ya album? Kasi basurprise ezali ti ntango kivunde obima nde bokomonaka makambo oyo. Oyo tosali na kati album Kivunda. Nde boyebaki ah te koto Jekami moto apesi makambo boye. Koto intel moto asali boye, koto Tango Fort moto abwaki boye, koto Paulo Standard moto abwaki boye, koto Dubai Bele moto abwaki boye, koto oyo Boloke Ndeka moto abwaki boye. Voilà. Eza bongo. Eh, eza bongo. Ok. Ba surprise eza mo ebele. So programme ba concert eza ndenge nini? Rendez-vous eza le 6 juillet déjà. Rendez-vous eza le 6 juillet na Lyon. Arena le 13 juillet na Bordeaux Areka. Donc Areka wakuna eza Arena te. Ovo Areka te. Ovo Areka Arena te. Ovo Arena plutôt en fait. Ah, ouais. Donc na nini comme na Lyon, na Bordeaux, yon pe ka ba Arena. Yon pe ka ba Arena. Ah, donc mikolo bino okomi ka ba Arena na ba Arena. Te mikolo te eza kaka ke par rapport ba vision aigle te. Dembo. To ba contre voilà ba contre. Basala mosusu babenga ye te. Nde makambo ezokendelele. Ba Olympe eza te. Nde makambo ezokendelele. Ba Olympe eza te. Arena na Arena kaka. Arena na Arena. Arena na Arena kaka. Wana combien de places? Eh, pardon. Tokoloba makambo mosusu parce que ya sa asota da baniveau na yo yebi te dembo. Te baplace quand même bato bazela balinga bayeba. Te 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 mo baplace eh moto so baniveau otanga totanga keleke combien de places, combien de places au nombre de bato bakota tout ça là bani non. Mais à lire ya promotion marketing tout nyonso ekende yango bien. Intact. Babillet kutu toloba te. Toloba boloba kutu te. Ya solo. Po ya aigle ya aigle erata te oyebi. Ok. Merci beaucoup, Jekami. Donc, nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Donc, message no bombel ba fan na yo, message no bombel ba ba warrior. Déjà, quand je parle de warrior, on a déjà Jerry Agwepa depuis quelque part, bambote vraiment ici aux alliés. Voilà président ba warrior, président numéro 1 ba warrior. Ouais. Donc, Jerry Agwepa bambote ici aux alliés. Message no bombel bango pour na le 6 na les 30 juillet. Ok, non, non, les 6 na les 13 juillet. Eh, les 13, les, na les Le 13 6 juillet. na les 13. Na les Le 13 6 juillet. juillet na les 13 juillet. Ah. Donc, message ezaka que bato tout balinga aigle, baza toujours apte na tous les deux dates wana, bazwa toujours la bonne musique, aigle osepesa bango kaka comme d'hab, ndenge mesana kosepesa bango. Et puis même na département animation, eza toujours intact, même na chant, chorégraphie, Mambutu eza pena au carré. Donc voilà, sans Mambutu, pas beaucoup à dire, pas de commentaires. Ok, merci beaucoup. Bambo, t'es te? Ouais, Bambo, t'es nanga. Panja vraiment. Wana ezangaka te. Panja bango. Wana ezangaka te. Pari elingaka bongo. Wana ezangaka te. Ya Pichu Nzola sacré. Ya Pichu Nzola. Die Zola London City. Wana kutu. Pichu Bongoso, Yagi Molebe, Eric Diallo, Eric Ndomba s'appelle masqué, Dona Monique na Luanda. Ya Fiston Matiamina, le vieux Martin Kosangila, papa na Marco 6, ya Roger Maliba, ya Mafololo, Amina Luzolo, maman na Marie, Gisèle Moziso, ya Sitara Maria, David le grand famille Tumba, Zoa Bombe ya Ngwana, Roi Salomon Ekosa, na bosani na bureau mobimba ya mouvement, mon directeur Edi Badiata, Nana Boduga, Dea Gino, chief Nabiso Télé, chief Zakalo, chef Willy, donc effectif mobimba, Beto Munzambe kaka, na bosani te, ya Issa, Mangola, Amida, Mulumba, Armand Tumba, Beto Munzambe kaka, ale Beto Munzambe kaka, oh, BBG, boucle d'or, on est toujours ensemble. Donc, les jours J, moi, Kalaming était, mon désolé, Boye, on est toujours ensemble. J'ai quand même eu animateur, la bino Yoromen de guerre, Olinga trop. On est toujours ensemble. Voilà. Merci. Ok, merci beaucoup. Donc, merci à toi, Edino Image, Babi Balion de la presse, déjà des retours. Notre plateau est vraiment, on a besoin de ça, l'émission, au Angola, au Congo, au partout dans le monde. Donc, on est là pour vous accueillir. Plateau na biso eza nango wana, primo wa bien, boyebi ke wana Edino Image. Babi mutu atikala na makambo ya VDF. Donc, à part ça, on appelle ça Kabose Boulembi. Bon séjour à Paris. Valentin Congola en direct qui est à Hollande. Rocky Massamba da Silva, les millionnaires d'Angola, tala. Kasangidi yeyo azozela donc Rocky Massamba Kasangidi azana azozela kalaminte abeta sous concert Del Pirlo Matuba MP3 depuis Belgique, Cédric Tangou na Paris, Rodrigue Mouima Messa na Grèce. Donc voilà, bon séjour au Congo, c'est les Kiakou balobi Mama ya bana ebele, heure naomona déjà mama ya bana ebele, nazomona déjà Aurélie mama CC depuis RDC, babi Tchangu ne tombera jamais. Arnaud Lizara moninga ya Zombi Libodo, babi base toujours, babi code 16. Code 16, oyo akomeka koya te. Code 16, nazomona déjà mon frère qui est là-bas. Donc Julie Bikembo mpona taba na bino bosani Julie Bikembo vraiment akasengi. Oh, ya Julie Bikembo. Ah, Julie Bikembo, Dina Bikembo, babi soko olingi olia ntaba, Ah. nayebisi bino na Naleli. Sarcelles. En plus invitation abengisi yo le 21, napesi yo invitation na nayebisi yo déjà abi le 21 faut kozala wana mpona kosoutenir bamission, bazala wana mpona kofêter fête ya musique. Merci Donc le vraiment. 21 oyo nayebi so ozanga te. Donc voilà, message, donc message ekoma transport mpe kosala comme d'habitude. Nabosi mpe susu te ya Blaise Ebele. Blaise Ebele mabobo, donc voilà, motema ya Lor Lombo, donc voilà. Donc Pati Masakidi Toilande, bambote siko ozali, le roi Vita Vitom. Donc voilà, ba bon dimanche et ba bonne fête de père, parce que omoi natangi pas mal ya bana mibali, parce que bana basi obika bakokoso. Donc esala te lokola nga ndenge esalaka na Bibiche Boucle d'Or, donc po ekende yango bongo te. Donc Bibiche Boucle d'Or, ba bon dimanche na yo. Donc voilà, bocontinue toujours na kos'abonner na Flair Monde HD, bozala dessus te. Plateau na bino eza wana mpona bino, donc bobenga vraiment, borespecte barendez-vous, borespecte air. Donc coup de fil, soki moto abengi yo, vraiment botosa eleki mbeka. Donc voilà, nde bajudoka balobaka être fidèle à la parole donnée. Donc ba merci na baathlète na biso oyo bakoyela biso awa na Paris. Vraiment ba bon amusement, ba bon travail. Tozozela bino vraiment, tosola na bino. Bos'abonner, bopartage. Merci na bafidèle na ngai nyonso tout. Merci na babone oyo balandaka ngai vraiment, oyo bapartageaka, bazwaka temps ya koyoka ngai, bazwaka vraiment temps ya kopartage, ya kocommenter. Esalaka nga vraiment plaisir. Na koarrêtaka te mpona koremercier bino. Bocontinue toujours na même allure wana, bozala décidé avec Dembo Wembo Mwasa Mandefu. Donc voilà, on se retrouve à la prochaine émission et merci beaucoup. Oyebike mare Dembo, na bosani, oyebike motu so nabwaki ete mabe makasi, président Gelor Beki na ya Roli Dogba, Beto Monzambi. Ya solo. Ensemble. Beto Monzambi, babila ndenge bapinje u Beto Monzambi, mes abonnés. Tokos. Président Maola Château Rouge. Ya Mao, nabosani te, ya Mao na ya Gimole. Ok, merci beaucoup. Donc voilà. La Cour.